Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya Bana-Congo Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Yesu Yolingo ozali nyonso ya Nzambe ozali bino bato boyebi Nzambe pona nini mboka ngo basiècle na basiècle bozo libera ngo te bozo zwa temps na bana Nzambe na ndenge nyonso bana Nzambe bakomi fidèle na bino mais pona nini bino bozo libere mboka ngo te jalousie eza eloko moko mabe mingi na kati ya mokili oyo soki bato baza na jalousie na yo eza malamu te Nzambe alobi na naleka tokota na prophétie po toza na facteur ya temps donc nazo recommencer mon moke révision alléluia alléluia Hosanna Amen, Sa Majesté. Amen. Alléluia. Amen. Bon, na répéter dimanche na loba ki on na répéter dimanche au nom de Jésus-Christ Emmanuel Dieu vivant avec nous par la puissance du Saint-Esprit. Dimanche le 5 juillet 2020 vers 3h29 Nzambe atuni motuna Congo azali nani na Yesu Congo azali, je répète, ezaka répétition. Congo yangona fo biso tote ya makambo yo. Tote ya makambo libanda te. Libanda n'existe plus, c'est le royaume qui engloudit tout le monde maintenant. Libanda n'est plus. Il n'y a que le royaume de Jésus-Christ. Yaza kati na kati na ye. C'est lui qui est le globe maintenant de tout le monde, dans toute l'extrémité de la terre. Ce qui n'a lobi boy, total mokili nengezolela, ba prisonnier, ba konzi na bankonzi, ya mabeloyo, mayele sili bango, ya monezola que royaume, nde azako frappé, compa ya Nzambe etelami na centre ya mabele, pona ko frapper mokiloyo, pona ko changer forme. Est-ce que bozo mona ngote? Vous en avez vingleté na distraction te s'il vous plaît. Toza bana Nzambe. Papa nanga alingaka bino mingi makasi po aponi yo ozala lelo na royaume. Combien de personnes qui vivent dans ce monde et il t'a choisi d'être parmi tes frères et sœurs. Ozomona nde yangona toza na kundima. Na répéter question oyo. Nzambe atuni motuna. Congo azali nani na Yesu atuni apesi biso mateya nango atuni question si Dieu pose lui-même la question elingo loba nini qui peut répondre soki Nzambe atuni question elingo loba nini na ko répondre soki Nzambe atuni question eliki koloba tola la pongité to yeba likambo yazo lobela biso le commandement de la parole to yeba ba sujet ya prophétie to yeba oyo nyonso ya solo wana so to perdre yango te to komaka yango ezala na kati ya tablette na mitema na biso ndenge Salomo alobaki koma yango na kati ya tablette oyo eza na kati ya motema na yo po obosana yango te. Il y a des choses que tu peux oublier mais il y a des choses que tu ne peux pas oublier. Il y a des choses que tu peux oublier et il y a des choses que tu ne peux pas oublier. Que cela ou que cela que tu ne peux pas oublier. Eza nini? Oyo nyonso eza ya Nzambe kobosana yango te. Oyo ezali ya mokili. Oubliez ça. Il y a Satan. Oubliez ça. Ne pensez pas de bêtises. Parce que l'heure avance. Le temps que tu penses des bêtises, makambo mokili, makambo mabe, ozo perdre de temps, temps wana ekozonga te, le temps ne doit pas reculer.
chrono ya montre ezongaka nsima te ezavansaka. Me Nzambe aretardaka mpo aza motema monene mpona biso to atteindre niveau ya perfection oyo alingi tozala nango. Yango wana nde atuni motuna mpona nga natuni question nabakisi na question ya Nzambe. Mpona nini Nzambe atuni question wana? Atuni question wana mpo toyeba ke toza banani devant Nzambe. Toyeba ke eloko likambo makambo nini oyo Nzambe amemeli biso. Eza nini Nzambe amemeli biso? Il ne faut pas oublier. Je dis eza na makambo babosanaka pe eza na makambo oyo okoki kobosana te. C'est dans ton cœur. Incarné, écrit dans tes oreilles. Une audio a parlé et tu as entendu. La voix de Dieu a parlé, tu as entendu. Tes yeux ont vu le témoignage de Dieu. Il ne faut pas oublier. Je dis bien, je répète, il ne faut pas oublier. Nakoloba na lingala kobosana te. Oya yebi Kiswahili aloba na Kiswahili kobosana te. Oya yebi Kiswahili aloba sikoyo. Bongo tokokende tina chiluba. Oya yebi Kiswahili aloba sikoyo kobosana makambo ya Nzambe te aloba sikoyo. Toyoka ye. Alors oyo ayebi Kiswahili batu bayebi Kiswahili bazate. Allô, papa? Oui, maman. Marie Yesu. Amen. Eka. Elingi koloba ete ushipotee maombe ya Mungu. Elingi koloba ete kobosana maloba ya nkolo te. Sikoyo lobela biso na chiluba po oza kote wana susu. Katupi wakulu wa vijimukulu. Bandela susu mama. Kumoyo yetu. Elingi koloba tobosana liloba na Nzambe te na kati na mitema na biso. Sikoyo nani akokolobela biso na anglais? Amen, Papa. Oui. Amen, Papa. Amen. Don't forget the word of God to your heart. Wana nano lobi kombo na yote mama. Mama Magdala. Mama Magdala. Amen. Amen. Bandela susu mama. Never forget the word of God in your heart. In your heart. Never forget the word of God into your heart. In your heart. Alléluia. Est-ce que tu comprends? Munoko nini oyo tozangi koloba na lingala tolobi na français tolobi na kikongo tolobi te. Nani akolobela biso na kikongo? Nani akolobela biso na kikongo? Amen, papa. Amen, mama Kabote. Ouais. Ndinga ya Nzambi betu tula ya nantima betu lenda zimba na ve. Amen. Amen. Wano lobi kikongo à l'état? Oui. Kikongo ya l'état. Bandela lisusu. Ndinga ya Nzambi betu tula ya nantima betu lenda zimba na ve. Amen. Ndinga ya Nzambe. Munoko ya Nzambi. Alléluia. Alléluia. Merci mingi. Nakanisi te comprendre
To répéter yango boye pona to yeba ke liloba nzambe babosa nango te pona question oyo nzambe atuni biso awa na le 5 juillet. Nzambe atuni motuna Congo azali nani na Yesu? Qui peut nous répondre aujourd'hui? Congo azali nani na Yesu? Bande kona ngai. Amen. Répondre biso mama. Congo ezali makila na Yesu. Congo ezali makila na Yesu. Toko sambela sikoyo poto pambola Nzambe asala Congo makila ya Yesu. Ezaba secret moko Nzamba lobaki na ngai na kotalisa yo ba secret ya likolo na ya mabele. Ndenge moko ndenga pesi biso mbotama ya Yesu Kristo na le 8 janvier. Lelo atalisi biso Congo ezali makila ya Yesu. Soki Congo ezali makila ya Yesu, elingi koloba Congo azali makila ya Nzambe. Soki Congo azali makila ya Nzambe, Congo azali Nzambe. Tokomona na mokili mobimba. La création du monde a été faite au Congo. Pe Congo azane loko nyonso oyo ezalaka na mokili. Pe Congo aza le pays le plus riche ya mokili mobimba. Biso nyonso tofukama. Toloba na Seigneur merci. Tokumisa ye toloba merci. Hosanna, Hosanna. Alléluia. Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna. Alléluia. Hosanna, Emmanuel. Hosanna. Mokote akokani na yo. Hosanna. Alléluia. Hosanna. Tokumisi yo Yesu Masia, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Mwinde komina mokili, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Congo ezali makila ya Nzambe, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Congo azali Nzambe ya mokili, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Naleli yo Yesu nanga, Alleluia, Alleluia, Hosanna. Naleli yo Yesu bolingo, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Limbisa bana ya Congo, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Limbisa mokili na yo ye, Hosanna, Alleluia, Hosanna. Seigneur, tu pambolio, tu pesio merci, tu sanctifie yo pour la vérité. Pour oye kokokisa accomplissement par l'exécution de la parole de Dieu. Oye komi monisama ke yo ozali Congolais. Ozali Nzambe, ozali makila ya Congo. Oye komi monisama millennium e fandi na Congo. Oye komi monisama kembo ya mokili mobimba e monisami na Congo. Oye kolakisa biso Congo lezali mandalala ya Nzambe na mokili. Tokumisi yo Nzambe. Tosengi yo limbisa biso toyebaki te. Toyebaki te Nzambe. Ozali Nzambe ya surprise. Oza Nzambe malamu mingi pe kitoko mingi. Limbisa bana na yo. Ba papa na ngai. Ba mama na ngai. Ba koko na ngai. Limbisa biso nyonso.
toyebi na moke na nyonso na manso oyo poni na kati ya libota na yo toyebi pe tokobosana te etikali verite na mitema na biso po oyo ozali nzambe ozali nyonso na mokili po ozali Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel, l'arbre de la vie, la plante qui est plantée sur le sol du monde, là où se trouve le trône de l'éternel Dieu, dans sa maison, l'église de Dieu sur la terre. Hosanna, Hosanna, na kombo na Yesu, tolobi. Amen. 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 Amen, amen, amen. À partir de lelo, Amen. komona ba grand changement na kati ya ba vie na bino. À partir de lelo, Amen. komona ba grand changement qui sont des témoignages parfaits na kati ya vie. Amen. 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 Alléluia, alléluia. Bon, tu continues na prophétie. Tu continues na prophétie. Bolimbisanga muke. Nzambe alobi awa tokomi na temps ya vérité. Alobi yango so na français. Le temps de la vérité. Alobi tokomi na tango ya vérité. Alobi yango so na français. Tokomi le temps de la vérité. Aganga ki makasa alobi le temps de la vérité. Le temps de la vérité. Et nous banene. L'accomplissement par l'exécution de la parole de Dieu et kokisami parce que c'est la vérité. Vous trouverez la vérité vous affranchira. Au nom de Jésus-Christ. Naleki. Elinzeza aye. Jésus-Christ aye kobikisa mokili. Elinzeza aye. Jésus-Christ aye kobikisa mokili. Alléluia. Date mercredi le 8 juillet 2027. Dieu manifeste sa grandeur pour tout ce qu'il a créé. Dieu manifeste sa grandeur pour tout ce qu'il a créé. Naïveté français n'est pas corrigé. Nzambe akomi monisama na monene na ye na makambo nyonso oyo ye asala. Elingi koloba monene ya Nzambe ekomonisama na créature nyonso ya Nzambe. Ozali nyama monene ya Nzambe komonisama. Oza nini monene ya Nzambe komonisama. Oza moto monene ya Nzambe komonisama. Ozali angelu monene ya Nzambe komonisama. Ça c'est super message, révélation. Ozali nini motema kaka ozana motema esala ndeke nini monene ya Nzambe ekomonisama. Cela veut dire le monde change à millénium. C'est une création. Le monde change à la façon de millénium. Nzamba komonisa monene na ye na batu na banzete tokomona mba miracle ekosalama na création nyonso ya Nzambe. Makambo ko changer, makambo ko changer. Batu bakoloba makambo ezala te esengwa ndengo wana. Mais mokolo jugement ekozala mingi bakomona ngote, mingi bakofivra ngote. Mingi bakomona ngote, mingi bakofivra ngote, kasi baponami nde bakomona yango pe bakosepela parce que ezali transition o ezali na 6e déclaration ya royaume. 6e déclaration de royaume ezana 12 amendements. Le premier amendement ezali transition, deuxième ezali constitution, troisième ezali amour, soit le mariage, mais tozananu na
transition. Donc le monde a transité à un nouveau événement. Tout ça toujours une étape de transition. Fallait na tuna bino ba question pour awa eza ba makambo nzamba zo pesa biso sikeza mozindo. Mais bon soit bonne note, s'il vous plaît, bon soit bonne note. Ça c'est la transition, comme Dieu a créé l'homme par la transaction du sable. Dieu a créé l'homme par son image et l'objet dans la Bible, mais dans la révélation, à l'objet, il a créé l'homme par la transaction du sable. Donc il faut m'abeler ezala pour mutu à monisama. Ce qui m'abeler ezate mutu a commis monisama te. Donc m'abeler ezali transaction pour na mutu azala. Mais mutu azali déjà esprit na kati ya ye. Mais m'abeler est comme transaction na ye pour na à vivre. Mais l'esprit de Dieu est dedans l'homme. L'homme est venu de l'esprit de Dieu. L'homme est venu de Dieu seul. Il y en a le baki na Jérémie. Na yebaki yo avant oya na libumu ya mama na yo. Cela veut dire avant mama na ya zwazeme nzamba yebaki Jérémie. Comme epi biso nyonso. Ezali pena Esaïe 45. Ezali wana. Na yebaki yo avant que tu me connaisses, je t'ai connu avant que tu me connaisses. Donc tozala avant to koma na transaction ya mabele. Donc mabele nde eyo kopesa biso étape. Eza lokola to bota maka fo mama azala. Fo mama abota mwana oyo auti quelque part. Mama pe azali transaction ya mwana. Mais maman a toujours mabele. Mais elle est la transaction de l'enfant. Mais elle est toujours la terre, le sable, mabele. Donc, to botami na transaction ya mabele. Ya mwana pe fo mwana nzambe ako yakaka na transaction ya mabele po ako banda ko solola na bato baza na mabele. Ako solola na bato baza na mabele. Donc transaction de ça. Mais bato na baza na molimo ya nzambe. Bato na baza na image ya nzambe. Baza na lolenge ya nzambe. Mais ils ont jeté ça. Babwaki yango. Babwaki image ya nzambe. Ba lokoti ya satana oeze lokote. Yango wana lelo to changer. Lelo to déclaré na mitema na biso. Je dépends de Jésus-Christ. Pas de diable, pas de sorcier, pas de qui que ce soit. Je dépends de Jésus-Christ de Nazareth. Vérité, vérité, vérité. Emmanuel, l'obata combat Emmanuel. Emmanuel est le nom de Dieu. Je me dépends de Dieu. Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth. Je ne dépends pas des Américains. Je ne dépends pas de qui que ce soit. Je dépends de Dieu, Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth. Je suis en mariage par l'alliance de Dieu qu'on appelle le majeur. On est à côté droite. Je dis bien côté droite. Qu'on a à l'attissio bague si vous acceptez l'alliance. C'est le mariage de l'alliance. Pas le mariage avec les démons, les sorciers, les diables, les satans, les voleurs, les criminels. Non, il faut déclarer ça maintenant. Déclarez. Quand vous déclarez, vous avez la puissance de la parole de l'Esprit Saint. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tozali na kembo ya nzambe na kati ya lolemo na biso na motema po toza makila ya Yesu. Alléluia. Kembo na Yesu. Tozali makila ya Yesu. Déclarez, je suis le sang de Jésus-Christ. Déclarez enfin que tu sois libéré aujourd'hui. Que ta vie doit changer aujourd'hui. Déclare que vous avez besoin osana na makanisité. Déclarez que tu es Dieu en
en Jésus-Christ. Ozali Nzambe, oza mwana na ye. En miniature, je dis bien. En miniature, oza mwana Nzambe. Parce que au botami na Jida, Jida ezali makila ya Nzambe. Boza komi souffrir. Bopesi batana bino kokanisa ba démon ba diable. Bazan d'autorité na bino te, je dis bien. Ils n'ont pas d'autorité. Il ne faut même pas penser à cela. Ne pensez pas à ces histoires. Pensez qu'à Christ seul. Emmanuel, le Dieu vivant. Azali na kati na yo. Méditez, ndenga lobi. Méditez. Concentrez-vous. Sachez bien que le Seigneur Jésus-Christ demeure en toi. Azana kati na biso. Parce que oza makila na ye. Oza lolenge na ye. Oza mwana na ye. Ne vous laissez pas tourmenter pour rien. Na ba distraction inutile. Et ko bote la bino bandoto ya mabe. Ne pensez même pas ça. Pensez à ton Père, Jésus-Christ de Nazareth. Il est ton Père. Asa papa na yo. Eza azar te ke yo ko bota ma Congolais. Eza azar te. Kanisa papa na yo. Emmanuel, Dieu vivant. Mutu moka kosa yo te. 9 juillet. Mapomboli oyo amemeli biso na mokanda ya Luc. Mais totiango entre parenthèses, tozo méditer. Na méditaki muke, alobi mapomboli oyo omemeli biso na mokanda ya Luc. Ndenge na yoki. Tokotanga, tango na méditer, mais na sirisi ko méditer te pour livre ya Luc eza na bénédiction makasi. Livre ya Luc eza na bénédiction makasi. Toko continuer ngo lelo pe na kotangela bino ba quelques versets na zana moi. Donc déjà après toko continuer ngo le soso toyeba secret oya malano ya malamu o Nzambe atie biso na mukanda ya Luc. Donc na kotanga ba verset na zwaki et puis na kopesa bino histoire nango. Donc o memeli biso alobi awa mapamboli oyo o memeli biso Nzamba zolo banangai. Mapamboli oyo yo eli o memeli biso na mukanda ya Luc. Na kotanga ba verset na zwaki na méditation to bandele na wana lelo. Luc chapitre 4 verset 9 à 11. Na kotanga pour naza ko expliquer mbala moko. Le diable le conduisit encore au nom de Jésus. Le diable le conduisit encore à Jérusalem. Le plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas, car il est écrit, alors bien, car il est écrit, et ça Satana, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet afin qu'ils te gardent et ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Donc, n'a répété le sous-sous, le diable le conduisit, Satan me maquillait encore à Jérusalem. Même à Jérusalem, le plaça sur le haut du temple, à même à l'école du temple, et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent, et ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre.
Alléluia. Nakopesa bino siko révélation. Parce que nzamba lobi o memeli biso. O memeli biso. Non. Mapamboli oyo o memeli biso na mokanda ya like. Alors j'ai compris que c'est ma révélation. Nakopesa bino révélation. Quand la vraiment l'air na bandi ministère osika. Ange abimela kingaye. Ayebisi nga lobi nzambe. Ati yo esika moko azo forume yo. Okanga mikuna na kacho zakuna azo forume yo. Mokolo tangu na ye ekokokisa mapona yo. Akobimisa yo okokoma mutu munene mokili mobimbe komona yo. Alléluia. Alléluia. Amen, Papa. Amen, amen, amen. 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 Angela lobi na ngai ozali sika moko nzambe atie yo place wana ye atie yo azobongisa yo tangu na yo ekokoka nzambe akobimisa yo na mokili bakomona yo okosala makambo ya minene. À chaque fois l'équipe bambula natunaka nzambe esika ngo kobimisa nga mokolo nini nangena yebisa bino bana nzambe oyebi tangu yo fandi wana nazoba na mutu nyonso me na sujet ya singulier quoi, soit première personne du singulier. Donc toi exemple oyebi pa yo za wana mais tant mususu ozoyeba te koza quelque part, tant mususu ozoyeba te ke baprisonna yo, tant mususu ozoyeba te ke oza riche quelque part, tant mususu ozoyeba te ke bakomisa yo ngando, tant mususu ozoyeba te ke osalelaka nzambe ozoyeba te, mais yo ozolia ozotambola mais ozoyeba te. Oyebi nzambe aza phénomène. Dieu est phénomène. Oyebi te tant mususu ozoyeba onga na bendisi mais ozo comprendre pe réalité na yo te. Natuni Angelo place nini yango alobi na nga mokolo na yo kokokisama nde koyebe pa yo zali mais nazoba soki na tere nazolia fufu nazake pa na famille nafandaka natambolaka nazosala makambo mosusu mais nzambe alobi atenga quelque part yango atenga ezesika nini mais jour mokolo wana ekokaki tolanda bien verset à Bible, tolanda verset à Bible nenge lobi, le diable le conduisait encore, disait là. Le diable le conduisit encore à Jérusalem, le plaça sur le haut du temple. Le plaça sur le haut du temple. C'est qu'on a une question. Temple les années. Temple ezali nini? Soki boyebi, nayebi ke boboloba eza royaume. Oui, eza royaume. Le plaça sur le haut du temple. Pona boyeba lelo Bible eza nini? Pona boyeba la cavité de la parole. Oh bato bateyaka ils ne comprennent pas ça. Je vous dis la vérité. Rien que la vérité. La parole des Écritures, c'est la révélation. Mais il faut oser na kati ya révélation. Pona oyeba. Le temple c'est quoi? Bon répondre ngai. Le temple, plus haut de ce temple, plus haut des temples. Le temple c'est le royaume. Le temple se voit comment? Bon répondre ngai. Bon répondre tata ngai. Le temple se voit en quelle forme? Fais ça deux exemples. Bon fond le micro. Bon la micro. Alors, qu'est-ce que le temple? Le temple se voit comment? Temple Zanini. C'est un grand temple dans les ciels. Par la loi. La loi, l'autre. Le temple est Zanini. Allô, papa?
Oui. C'est Christian Ilonga. Oui. En fait, dans la Bible, comment vos corps sont les temples du Saint-Esprit. C'est-à-dire Hein? déjà, la Bible est comment vos corps, c'est-à-dire biso tozali temple et Saint-Esprit. Bon, mais à lobby bien, biso toza temple à Saint-Esprit, mais à lobby bien, a memi yesu na likolo ya temple. Batu ya kala oyo bayebi ba instruction ya déclaration. Boyebi lisusu te bandeko na ngai. Des questions simples comme ça. Moka komi Allô? eza royaume. Oui. Maman, les temples sont arbres. Temple ezali arbre. Amen. Tu es béni, maman. Temple ezali arbre. Tu es béni. Voilà, nzambe azopambola bana na ye makasi. Temple eza arbre nini? Arbre de vie. Arbre de vie, papa. Arbre de vie. Maintenant, le basso sous temple eza nini? Faut te comprendre. Temple eza moko pe papa Elinzeza Emmanuel. Amen. Donc, on a le temple qui existe dans le ciel et sur la terre. Bon, on a tout yébi. Mais au PC réponse à bien, temple ezali arbre. Si on a qu'une prophétie, na qu'une pour na ringito saisir un bien clair to comprendre. Tout le monde sika to zeze sika solo. Et c'est sika ya lokuta te. Na koma yango déjà. Na koma yango eza déjà na livre ego bima. Sikoyo temple eza arbre. Mengana zomona Bible lobi na likolo ya temple nga nazomona na wuti na nzete na likolo makasi. Donc nzete eza na likolo makasi na bimi na likolo makasi nzete eza wana na bimi na mupepe avec pression na lobi bien avec pression na nzoto yo ya bomoto te. Non. Mupepe za nene esprit. Et pas mupepe kendeke na pas wuti muto ayebi te. Faut que lobango na lingala bien pour comprendre ngo. Tango na bimina mupepe na likolo makasi na bandiko kita na se. Donc na se sentir que naza lisusu mupepe te na komi mutu. Mais sikoyo naza koya komi bwakama na mabele na likolo ya mabanga. Nazo ya na vitesse kosakana na ngote na bime Seigneur. C'est danger pour moi. Nazo banga. 1 mètre avant na kita na mabele. Ange loup a zwinga yi amortir vitesse ranga na malembe ayambinga. Donc amortir vitesse ranga pression wana ayambinga na tali ange wana aki mundele ya celeste kwa oya awate alataki vese ya bleu moko ya likolo ezana ba bouton ya or ezalaki 8 boutons. Tango yambinga na lobi Dieu est grand. Mais na lobaka on a langue arabe. Na lobaka on a langue arabe. Pour na lero na uti sika na musulman. Na lobi Dieu est grand. Donc a peser puissance na kitaki nango amortir ngai na mabele. Na ekiti ngana ange soki na moni ebo na oyeba. So batilinga sa ange. Boy, balobi laksanga ange monaki. Na oyeba ange ezaye. Na oyeba e bien. Ange amortir ngai. Mazalaki ye moko te ba ange bakebele. Mais chef na bango nde amortir ngai. Yango no moni verset oyo ekotisami lelo na kobotama ya Elinzeza. Ndenge na pesi histoire ya révélation oyo bolanda ngo bien bomona ke Yesu wana aye na mabele na mwana na ye.
Ozomona yango na révélation ezoloba awa. Révélation ezoloba awa. Wapi yango? Mapamboli oyo omemeli biso na mokanda ya like. A déterminer ngo bien. Mapamboli oyo omemeli biso na mokanda. Fo oyeba ke ekomami na kati ya like. Ekomami na kati ya like. Siko na like wana, sanctification wana, c'est Papa Elinzeza, Papa Emmanuel. Nazolo bango. Oya zo vision ya boye ayebisa ngai. Ke akisalaki na likolo, awuti na temple, ba yambiye na angelo, to na ba angelo. Ayebisa nga, boluka tala mukili mobimba. Akozalaka te. Ezakaka Jésus Christ de Nazareth. Pona koyeba vérité oyo toza nango lelo. Pona koyeba yango. Osomona, siko soki totali, nzamba lobi, mapamboli omemeli biso na mokili, eza na lik. Mapamboli, Seigneur alobi na ngai, tu es la bénédiction des pains de la vie. Oza bénédiction ya pain de la vie. Alobi oza bénédiction ya Congo. Sans Elinzeza, Congo akozwaka bénédiction te. Congo akozwa bénédiction te. Toyeba keloko wana. Tiye alobi susu, le nom de Congo est représenté par Elinzeza. Et ça, ma révélation dans son kala, mais ça n'a pas nga. Tiye la bénédiction des pains de vie. Soit des pains de la vie. Ozali ma pamboli ya lipa ya vie ozali Jésus-Christ de Nazareth. Na yebisa bino ndeko moko azala na royaume ya rasute mazane na royaume. Ndeko na dutaki ngai. Tanga dutenga nzambe ayebisi ye. Moto yozo douter aza le pain de vie qui est Jésus-Christ de Nazareth. On se comprendre. La personne que toi tu doutes, il est le pain de la vie qui est Jésus-Christ de Nazareth. Donc la personne qui est, tu doutes, elle a trois formes. Cette personne, azali le pain de la vie, azali Jésus-Christ, mutuana comme na Elinzeza. Mutuana comme na Elinzeza. Osomona. Je suis la bénédiction du pain de vie. Namokiloyo. La bénédiction du Congo. Congo a kozwaka mapamboli te sans Elinzeza. Je répète ça. Je répète ça encore. Parce que na yoka ki pa ya papa la ngai, yenda yebisaka ngai pe na zoloba na mokili, na fabrikaka yango te. Je jure au nom de Jésus-Christ, ce que je vous parle, c'est la vérité, rien que la vérité. Nyon sotu na yebisaka bino na bakisaka yango te. Yango na bozo mona, tango na solanga na bino, bolingo leki mingi na lingaka bino, bozo néglige ngai. Pour naza trop humble, bozo ne, parce que l'homme, mutu alingaka ba finga ye, ba beta ye, ba sabote ye, pour na kolinga mutu ane wana ndenge mokili ezali. Mais moi je ne suis pas ça. Moi je suis de l'amour de l'Éternel. Je parle ça la vérité. Donc na leki wana na prophétie wana na kanisa eza clair na yebite soki likamsusu nzamba lakisanga makambo etali bénédiction na kanisi nangi na loba so likamoko oyo nzamba lobaki na bino totangaki yango me na révélation eza te nzamba azoloba na ngai soki yo ozali te liloba ezali te soki yo ozali te liloba ezali te. Yamwana nzamba lobaki, je vous dis en vérité, c'est lui-là, c'est par lui que toutes choses a été faites. Alobia, soki mutu bato mingi bakosaka na kombo ya Jésus-Christ, naza Yesu, mais il faut kotala tant ya likambango mutu akosi. Il faut kotala likambango ndenge zali. Faut qu'on médite na likambango. Il faut kotuna nzambe. Il faut kolinga koyeba
petala vie na yo ndenge ezali soko ozondima mutu yango vie na yo eza na niveau nini. Est ce que mutu akokokosa yo kokomona makambo ndenge wana na vie na yo? Mutu azokosa aza na doctrine ya Satan, doctrine ya lukulukuta. Batu nyonso wana yazokosa baoza na lumière te, mais batu wana pe na kati na bango baponami ya Nzambe bazali. Baponami ya Nzambe bakobima Nzambe bakobimisa bango akokomisa bango na plan de la vérité. Mais soki mutu wana azoloba ya solo batu pe bakoyeba bakomedite nga bata liboso bameditanga eza baaméricain eza bacongolais te epai nga na fandi. Ce sont des Américains. Ils ont un pasteur moko Pierre awa. Aloba on église na ye. Papa Pierre. Aloba bien papa Elinzeza c'est un prophète. Oh ba américain ba ndima ye. Aloba yango. Ye ko taloba que je tozana na conférence aux États-Unis. Akoya koloba. A viva yango que ba américain ba ndima. Tant on a té une église na ye, église des américains. Ba américain ba ezana ba pasteur musuba té yaki ya ba pasteur moko té ko na ya ya combat spirituel. Azalaki wana ateyaki. Mais l'air nga na tey 10 minutes ba américain ba landinga ba tuningo sana ba buku te au combat ba américain. Mais passer ya combat spirituel azalaki na kati mais ba landi te. Kuti ya komaki na so na komi oseka pa pamba. Poto bomba ma. Ozomona. Et puis l'air oyo bozoka ngaboye po boza pembeni na nga. Mais l'air tangu papa na nga ko sala. Bino ba mususu bokoma boyoka nga boye susu te. Et kokoma na niveau mususu o Nzambe alingi. Même sika nga na bando kolala bato bakoyeba ngo susu te. Non. Bato bakoyeba sika nga na bando lala te. Pona oyeba ke Nzambe aza mystère. Ozomona. Donc yango wana fo tomi tunisa maka. Tozana mitema oza temple Saint-Esprit. Nenge papa ilonga lobi. Ya solo. Cet esprit demeure en nous. Jésus-Christ est avec nous. Est-ce que vous concentrez? Est-ce que vous tournez? Ozomona. Na leki, na prophétie wana na ke na prophétie mususu. Totangi ba verset ya Bible. Na kena oyo na yuki kaka Nzambe alobi Yesu aye. Le temps parfait est venu. Ah alobi lisusu tozalaki na sujet ya la vérité. Le temps de la vérité. Ah alobi le temps parfait est venu. Apôtre Paul alobaki le temps partiel va passer et le temps parfait viendra. Siko to komi dans le temps parfait. To komi na le temps parfait. Na lingi na yebisa bino. Pona nanga, alléluia. Alléluia. Amen, papa. Amen. Amen, papa. Amen. Papa. Awa Nzambe azoloba, ainsi dit l'Éternel. Na lingi na yebisa bino. Général moko azo kende kokufa. Na yebisaki bino deja makambo ya ba généraux wana na Congo. Na répété, na lingi na yebisa bino général moko azokende kokufa. Na yebisaki bino deja makambo ya ba généraux. Na lobango na ba video Nzamba loba ba généraux ebele na pasi na bango mingi bakozala exécuté. Nzambe abandi procédure na ye sikoyo. Abandi procédure na ye. Donc oyo photo bibisa yango na titre oyo. Poza na parti batuba ya koyoka message oyo. Batuba yoka yango. Donc procédure ya balayema oh Nzamba zobenga je reviendrai reconstruire la tente de David avec ses ruines. Ba ruines oyo ba bebisi Congo. Nzamba ba ndiango déjà. Nzamba kosaka te. Dieu est vérité. Il n'y a que lui qui est la vérité. Ozomona nde yango yo na leki wana ko kangola elingolo banini.
Ah non, papa. C'est le pasteur Moïse. Hein? Kokangola et Koloba. Kokangola et Koloba. Ko délivrer. Kokangole ngoloba ko délivrer. Amen. Oui, Papa. délivrance. Nana ko pesa biso réponse na kota pasteur. Photos à la claire, hein? C'est le pasteur Moïse dans le Kokangola les a dit délivrance. Délivrance. Amen. Nani mususa ko batisela biso? Nani? Nani? Amen, papa. Amen. Mama Neli Matondo. Nameka lingala kokangola ezali lokola obikisi Congo. Obikisi Congo. Ah. Donc ça kaka ndenge moko me nalingaki tozwa des témoignages pour des chiffres ya vérité. Hein maman, nalingaki tozwa deux témoins ba lobango pour na deux ezali vérité. Ozomona. Donc kokangola ezali délivrance kokangola ezali kobikisa. Donc oya lobi na français, oya lobi na ona lingala, mapambole ezonga na Yesu. Amen. Donc maman Marie azoloba nanga aussi au Kangoli Congo. Nde au Congo yo papa elinde au Kangoli Congo. Au Kangoli déjà Congo. Donc na miso ya Nzambe Congo ezali libéré. Et bikisami déjà elinzeza mwana ya Nzambe. Sikoyo na lobi question pona nini nayoki mongongo ya mama Marie Yesu. Nana koko répondre biso. Pona nini nayoki voix ya mama Marie Yesu. Nayoka ka ya Nzambe, mais siko nayoko yoka voix ya mama Marie Yesu. Elingolo banini? Elingolo banini? Nana koko répondre biso. Amen, papa. Mama Dai. Amen. Mama Dai. Elingolo bake mama Marie Yesu. Emmanuel ye mokaza kati na ye na ndenga fonctionnalité na ye. Amen. Amen. Na mukuse yango wana Emmanuel pe azana kati ya mama Marie Yesu. Kombi pe bino boza Emmanuel azana kati na bino. Pona nina témoigner mama Marie Yesu po molimo santo azana kati na ye. Ezali oya lobi na nga mama Marie Yesu te oya lobi na ngai molimo santo Nzambe nda lobi na nga azwi mongongo ya mwana na ye. Azwi mongongo ya servante na ye, ya apôtre na ye. Bolingo témoignage. Nzambe soka lingi yo ako témoigner yo. Ako témoigner na batu. Ba mususu bakoloba mama na lobi makambo Satan. Alobi makambo eza yete. Eza diable nde mutu alobeli ye. Me Nzambe ayo kolobaki eza Nzambe nde mutu alobaki na mama Marie Yesu. Eza Satan te mutu alobaki na ye. Po batu bakoki ko interpréter ngo ndenge wana. Batu bakoki ko interpréter ngo ndenge wana. Omoni ke nayoki mungongo na ye eye kolobelanga toujours na même sujet oya présenter que papa Bobo. Même sujet. Ici au Kangoli Congo. Yonde au Kangoli Congo. Omoni, donc musala na ye na nesilité, il continue. Et puis tant on a solo na ye, azalaka trop catégorie. Fois na ye eza blindé côté wana ya Congo mutako longola ya santé. Kolega même na niveau mobali. Azana niveau ya osana mote. Fois na ye mutu akoki kolongola wa santé. Ya lobaka na ngai ke papa yo ndo changer nga. Soki nga na komi bo eza pona yo. Elle est vraiment, elle parle avec vérité. Soki nga na komi boye papa yo ndo changer nga mingi kaka na ba vidéo nazalaki mutu compliqué mais o bongo lingai nde yango na ba témoignage to lingaki to yoka poto mona vérité to ba royaume oyo esika ya Nzambe eze esika ya Satana te. Satana zoya ko tambola po biso nde tozo mema ye. Satana azaka na kati ya batu azaka libanda te. Tango yo okoti pe na Satana yo. Sikonde Satana ngati ya batu na kati ya trouble na royaume. Ozomona soki yo koti oyena Satana na yo. Mais soki to détecter yo Satana wana kota te yo ozala sauvé.
eza na makambo lelo namoni nzamba répondre nga na makambo wana pona nini batu nde bazomema satana na makanisi na bango yango na tolobaki to jure toujours na komba Jésus toloba nzambe toyebi mususu te oyo asala ngai asala mwasi na nga asala bana na nga asala royaume oyo ezali yo moko royaume asala bana na nga na kati ya royaume nzambe mususu azali te ezali Emmanuel Jésus Christ de Nazareth mususu azali te personne oyo Satan ya kotantaka batu na lukuta il ne faut pas trembler nzambe saloba na nga bobanga bo trembler devant bango te na bamindele mais respectez-le bongo na diable na ko trembler devant diable ayeto ko beta na makofi loba mama Marie Yesu je n'ai pas peur de ça tala nenge mukile souffrir kaka pona buto moko diable tala mukile nenge souffrir mukile souffrir trop pona Satan ce que mon il faut bien frapper le frapper azan autorité na yote faut déclarer l'autorité de Jésus en toi. Jésus s'appelle ça le pouvoir. Boyokinga au nom de Jésus-Christ. Bon, nalobi ya maman Marie Yesu naleki vendredi le 10 juillet 2020 vers 5h. Yatongo. Trésor oyo nzambe amemeli biso ezali pona banekongo. Alléluia. Oh, na moni photo sambela suswa. Trésor oyo nzambe memeli biso ezali pona banekongo kaka. Alléluia. Kembo na Yesu azali nzambe akotikalaka kaka nzambe. Trésor oyo nzamba memeli biso ezali pona bane Congo. Alobi bien bane Congo baza banane ba congolais ya RDC, peuple noir, peuple bantou. Faut qu'on ait singo. Le trésor est venu comment? Qui peut nous répondre maintenant ce que vous l'avez. Le trésor est venu comment? Bon, peut sa réponse. Bon, font le micro. Amen, papa. Oh, papa. Amen. Amen, papa. Amen. Maman Annika Boté. Amen, maman. Ah, le trésor est venu par plusieurs formes. Le trésor est venu avec plusieurs formes. Oui. La bénédiction et la sémence. Amen. Ah, la sémence, amen. Au moni, maman Kabote yena esika, nana sana taba 5 mois te, azana yemuta sika. Mais azo landa liloba. Il faut que koma yango na mitema, okomi yango na carnet na yo, kotsa yango na motema na yo, répétaka yango, méditer yango wana eza miliki na yo, na hani, mafuta nzoi na yo. Vi na yo eza na maloba wana, na kosa bino te. Délivrance na yo eza na maloba wana, na kosa bino te. Amen. Tango na sololaka na pasteur Paul, na santaka ke azana courage moko ya osala na ngote, azana sengo na motema na azalaka toujours na sengo na motema na ye. Quelque soit erreur na ye, mais azalaka toujours ne sengo. C'est bien. Amen. Il faut usa le sengo parce que si usa le sengo te, okokota na lola te, okokota na lola na mawate hein. Okokota na lola na mawate na esengo. Amen. Esengo ekoya mawape ekoya. C'est bien. Faut qu'on ait esengo posa na royaume. Paul a beaucoup souffert na kati ya vie na ye. Europe na ye akezaka ya misérable. Misère na misère. Mais le loi est esengo donc makambo nyonso ye lekela ye na France, c'est enterré. Il ne pense plus à ça. Il ne pense plus à ça. Azomone eloko musote ko koranda na royaume.
tokoki kozala ba erreur ba défaut mais tia esengo ya royaume ezala liboso na yo, tu vas être sauvé. Komi lela te toza bato nzambe aza na kati na biso. Amen. Amen. Bon, tolobi bien trésor oyo nzambe memeli biso ezali pona bane Congo liboso. Le Seigneur est venu pour la maison de l'Israël, pas pour les petits saints. C'est paix, c'est le trésor. C'est paix qui est la bénédiction du Congo. C'est paix qui est le sang de Jésus-Christ au Congo. Alléluia. C'est paix, c'est un trésor que Dieu nous a porté pour les Bako, Bané Congo. Tous les Congolais des frontières congolais. Congolais, Brazzaville, Congolais, Kinshasa. Nous sommes des Congolais. Alléluia. Amen. Kembo na Yesu. Pour les Banekongo, Nekongo, na Brazzaville, tozana ba Nekongo, na Angola, tozana ba Nekongo, na ba frontière, tozana ba Nekongo. Alléluia. Kembo na Yesu. Eza pona biso, la bénédiction du monde se trouve na ba Nekongo. La bénédiction du monde se trouve dans les Bakongo, les Banekongo. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Kembo na Yesu. Azali Nzambe, akotikala ka Nzambe, azali Emmanuel Jiré. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Alléluia. Bon, nalekani. Masuwa oyo ezali Yesu Jésus-Christ de Nazareth. Masuwa oyo tofandi ezali pe royaume, ezali temple, ezali arbre nenge ma fille Nelly a parlé. Masuwa ezali Jésus-Christ de Nazareth. Masuwa oyo ezali Jésus-Christ de Nazareth. Tango ozana kati ya royaume, ozana kati ya masuwa. Yesu Masia abandi kopesa biso identité na Yesu koyo. Na lekani wana. Mutu moko me eza pe bien pona batu nyonso bayoka yango. Eza pe sensibilisation. Nzambe alingi te tozala na ba discussion mais to feel safe. Nzambe alingi te tozala na ba discussion mais to feel safe. Donc to mi mona protéger. Ba discussion yango ebendaka Satana. Ba dispute ebendaka Satana. Ba confusion ebendaka Satana. Mais tozana bolingo na Nzambe yango na nde ezopesa biso kimia na protection. Et puis on a remarqué vraiment dans le royaume avant la silisa batu bazoye bana bangote mingi pe bazolo bana kombo ya Yesu tozoteya na kombo ya Jésus Christ mais tango komaka na épreuve totenga makambala moko tango ba épreuve yaka ba test yaka ba tentation yaka batu bakomi découragé sans tenir compte makambo tolobi na minoko na biso eza témoignage na miso Nzambe epai mawananga mingi ezali ki bato bazolonelanga na bango baya koperdelanga eza malamu te nakanisi esengo na motema tozana esengo na motema tobelela na ninga bino mingi bana Nzambe na kati na bino boza mitema malamu pe bozomontsema malamu na miso Nzambe bato nyonso baza mabe te Nzambe pa aza na baoyo ye baza malamu oyo alingaka mingi oyo baza bashwa na ye oyo tozoloba eza liloba fo toloba na justice ya Nzambe na koloba na injustice te me na koloba na justice ndenge Nzambe azopesela biso révélation soki mabe ezali tokoloba mabe soki malamu eza ya malamu tokoloba nakanisi na
Yazongisi liloba na papa Kikesa, pasteur Mos, au nom de Jésus-Christ, Emmanuel Dieu vivant, tolobi amen. Amen. Amen, amen, amen. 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 Amen.